Banza London TV. Oh, fallait respecter S'il vous plaît. Oui. Nalingi oretike mabe olobi donc la petit fali na mama wera otia petit fali na mama wera mama wera asala mboka petit fali asali yango pas bien nzoloba ah te soki olongola te na kati nanga émission wapi tokata biso émission na bien wera asali na mboko nalobi eh te wera soki asali nini na mboko wera asali nini na mboko koleka Fally tokata émission bon nabi wera asala nini na mboko koleka Fally tokata na biso émission te te nabi Margot wera asala nini koleka Fally na mboko émission esili soki soki olingi koloba soki olingi soki olingi kompe petit Fally na wera wana émission esili eh bon nga kutu émission pe kosila nango émission na banga nanga bango merci beaucoup Banza London TV tobetaki na Egypte je crois oyebi ba musicien talaka ba musicien à part ba musicien baa mpe ba patriote congolais fallait batala match na biso eh, basi otala match na biso fallait bazwa vol yango bazonga baye koma na aéroport ya Ndjili 4 heures je crois que bainternaute bazotala video baimage wana omonaka ezalaki 4 heures du matin omoni biso ozalaki wana tema toza bawario ya solo ya makila donc monga so nazwi gilette na kati boye kombo makila nanga pene ebima Fally makila nanga pene ekoma pena Fally Ipupa Banza London TV. Solo un mot bolingi na recadrer po depuis ka mo gaffe trop na ba émission na komba ya Fally. Comprendre? Fally za muninga ne te, aza muninga Fally te. Depuis que mutu omoni petit Fally aleki déplique. Te wana na permettre lo biloko bongo te. Petit ouais pourquoi petit, petit Fally aleki déplique? Pas petit, petit Fally abeti arena. Te na permettre te asali a lever les rideaux. Kasi abeti arena. Na permettre original. Original. Banza London TV. Salutations et cordiales à toutes et à tous, amis téléspectateurs. Bienvenue dans votre chaîne Debanza London Télévision, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. C'est toujours la voix de votre humble serviteur, M. Mago, l'apôtre de tous, eux, le journaliste, autrement dit, mobali Nzambe. Merci, Nzambe apesi biso makasi makoki, ya kokoma lisusu mokolo ya lelo, nde nalobaka à tout moment, donc je suis de cœur na baye banso ba perdre être cher, et puis na souhaite encore ba bonne chance na baye banso bazo continuer toujours ko vivre na se ya mokili. Tosalaka tout na sa mokili, mais tobanda na mingi mingi kopesaka merci epai ya Nzambe. Nzambe nde apesi biso pema ya komona lisusu mokolo ya lelo. Lelo toyambi moko ya ba warrior na kombo ya Jus d'Orange, aza pe responsable ya chaîne na ye Jus d'Orange officiel. Tokosola na ye parce que au moment où je parle avec vous déjà orchestre ya Fally Ipupa, donc F Victime baza na Kinshasa awa, l'artiste le président de l'orchestre, donc yaza nanu na Côte d'Ivoire, na na komi na Kin te, mais mouvement eza na Kinshasa awa. Je crois que tokobalancer ba vidéo tokosola bato balobi mwa trop na arrivé ya orchestre Fally Ipupa, bato balobi eloko moko esalami te sans signe, eloko moko te, pourtant bamusicien bazalaki na ba concert ebele, babeti ba arena, plus de 3 arena, baye babeti Sénégal, baye Côte d'Ivoire, mais orchestre ozongi na Kinshasa lokola eloko moko te esalami. Nde toyebaka ke soki mouvement euti libanda ndesi babeti basala mitika bon faki mpena tomona vraiment mouvement makele esalama na arrivé la moment. Toremarquer bamusicien baye lokola bamusicien baye te. Puis tosola moke évolution ya formule 7 na marché ya disque, tosola solo ya double stade, déjà s'annonce qu'il fallait pas kobeta double stade na année oyo. Tosola moke par rapport ya mwa ba turbulence oyo ezaleka tout autour ya bato badefendaka artiste Fally Ipupa. Merci na Moïse na prise de vie, merci na Bob Kokisa na assistance, merci à notre réalisateur, le réalisateur de tous les réalisateurs, Toto Yannick Yura, pro de viseur. Merci aussi à celui qu'on appelle le grand para, Dieu bon, papa na Geneviève. Pourquoi pas aussi merci à toi, Sam Kunku, le nécessaire, Moté, ma mère, Aimé Kunku, Nakati, à London City, à Otalabso. Alors, toujours en régie, papa, na ba image, bon, toujours en toko, tcha, jus d'orange, vidéo. Maître Madouva. Maître Madouva. Swag, swag. Swag. Ah, voilà, libération na ngai. Ali libération. Moto swag. Ping pong. On est ensemble. Francologie. Francky, Francky. Francky. Francky, Francky. Nous sommes de retour, amis téléspectateurs et mesdames, et mesdemoiselles et messieurs. Vous nous regardez à travers notre chaîne majeure des Banza London Télévision. Consultez aussi notre page de Mbanza London Télévision. Donc, page Nabi Zawana de Mbanza London Télévision. Alors, Gilles Orange, bonjour. Bonjour, Margot Mobali Nzambe. Boni. D'accord, tara omona ngara. Namoni habillement kitoko. Oui, au blog a falit. Prise abi jus d'orange zwaka cadeau wana. Ah, cadeau euti pa Aigle. Aigle. Bozondima. Tondima makasi. Taka moto asala fierté Afrique, tolobaka azalaka numéro 1, baboyaka. Donc lelo badécouvrir ke Fally azalaka numéro 1. Bana badécouvrir ke Aigle azala numéro 1? Tous les musiciens congolais sans exception. Ah, bango badécouvrir ke azala numéro 1? Toloba d'abord ke sera bawendo ti génération ya lelo na bakoko baobotama, moto aleki Fally azala te. Ti Fally akufa, oyo Fally asali na musique ya Congo, baotikala kosala yango te, oui. Ndenge no rappel bato mwa moke, Gilles Orange oza nani? Po parce que eza mbala biso toyambo na kati ya Dembanza London TV. Gilles Orange aza nani? Ah, je salue d'abord mon vieux de Banza, trois fois international, Nzambe na bango nyonso. Napesi bambote na Londres esika azali. Oyo Gilles Orange, le plus beau de la presse. Nazaka journaliste et puis nazaka warrior, nabundelaka Fally na musique ya kitoko Fally asalaka. Donc oza journaliste pro Fally? Naza mpena journaliste Fally. Kato bato journaliste pro Fally. Pro Fally na ndenge mabe ya débordement ya faux. Défendaka Aigle. Na défendaka Aigle mpo naza na ministère moko te na Kongo na odéfendre oyo abeta asalaka mieux ke Fally aza te. Donc fort afali so ministère, mokolo ministère moko osala plus ke Fally ozala nde nakomi nake na camp ya ministère wana. Voilà, donc tu vois image est arrivé, il y a F victime, mais bato balobi mwa trop orchestre outi basali bamwa ebele na kati ya Poto, babeti trois arena, babeti abeti concert moko, je pense na Sénégal, so na mémoire abeti na oyeba. Sénégal, tobeti na Sénégal. Aye abeti na Côte d'Ivoire, festival oyo oleka mikolo oyo, et puis bazongi Kine. Mais ndenge bato balingaki ta mosusu soki mouvement ezongi après baarena, bato faki tosentir mpena mwa mouvement, mais apparemment ndere eloko moko eleki kaka bon, bayeka ndeko bato nyonso bayaka. Bon, le problème eza nini? Le problème eza ke wana eza victime, victime. Biso osalaka makambo, Fally asalaka makambo lokola baorchestre mosusu te. Fally akomona mwa makambo na ye. Orchestre ezalaki na Abidjan, balongo na Abidjan. Oyebi ke orchestre eza na Abidjan, le même jour Léopard mpe aza kobeta na Abidjan. Tobetaki na Égypte, je crois oyebi. Bamusicien, talaka bamusicien, à part bamusicien baa mpe bapatriote congolais, fallait batala match na biso. Basi otala match na biso, fallait bazwa vol yango, bazonga. Bayokóma na aéroport ya Njili 4 heures. Je crois ke bainternaute bazotala vidéo, baimage wana, omonaka ezalaki 4 heures du matin. Omoni biso ozalaki wana tema, toza bawario ya solo ya makila. Donc monga so nazwi gilette na kati boye, makila nanga pene ebima Fally, makila nanga pene ekoma pena Fally Pupa kidiba te. Yango omoni ke orchestre ezalaki na 4 heures. Taka 4 heures, bato mosusu bayebi te orchestre ezalaki. Mwa baimage ezalaki, je crois ke bato bamoni. Mais F victime, orchestre Fally, bamusicien Fally baleki bamusicien nyonso ya Congo, oyebi, puisque makambo Fally asali na musique ya lelo, omoi bagrand frère na biso oyo bango basalaki sika basukaki, Fally ayo banda acontinue. Est-ce que oyebi que sans père, il n'y a pas de rappeur? Oyebi que sans père, il n'y a pas de rappeur? Wana bi wana selo yo nde olobi. Sikoyo mpo papa no azala, c'est que eza na père moko azalaki dia liboso. Te, na bi tosola oyo eza l'essentiel. Te, te, na bi te, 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 te. Polémique mpe ya moko mpe esalaka bien na musique. Polémique ya moko esalaka bien na musique. Nde omonaka yango na bafo ozalaka kaka congolais, nde ya moko nde bamonaka bacomparaka Fally na Ferre. Fo ozala congolais. Te, te, ngai naozongaka mpo mosusu bato naozonga nayebi poko na ye wana, puisque bato ebele bamona rival ya Fally eza Ferre. Fally aza na rival te na musique ya Congo, comprendre? Fo ozala kaka congolais mpo comparer Fally na Ferre. Mais soki tobimi libanda ya Congo, omona Fally aza na débordement ya mabe ya craqué. Nasepeli mpo yo omipose baquestion, yo mipesi réponse. Fo ozala congolais pour comparer Fally na Ferre. Cela veut dire que tant que Congo ezali, totiaka Fally na Ferre parce que baa bata génération moko. Te, te, te. Te, tant que Congo ezali. Yo olinga na respecte opinion, ye mpe respecte opinion na nga. Te, mais bainternaute baona leso, fo bayebake makambo na oloba eza ya solo. Mais sikoyo pourquoi olinga na ndimaka opinion na Te, yo kondima opinion na nga te. Yo olobi boye, fo ozala kaka congolais pour comprendre na susu kaka maloba, fo ozala kaka congolais pour comparer Fally na Ferre. So omi libanda, Fally adéborda, c'est à veut dire omilobeli mpe mipesa baréponse. Ça veut dire que na Congo atocomparera Fally na Ferre, eza normal. Te, sikoyo te, te, nabi ngam nalobi yango nangi nayebisa sikoyo bacongolais oyo bacomparaka Fally na Ferre, bacomparaka su Fally na Ferre te, mpo Fally aza na niveau ya Ferre te. Tosola l'essentiel. Bozongi na kati ya Kinshasa, mouvement eye. Olobi ke c'est vrai ke bayaki jour oyo RDC beti na Égypte. To remarqué faki mpe batala mpe match. Mais oyebi na ndenge aloger des choses, ata Mouvement ezongaki retard. Mais orchestre euti libanda, bino bainternational, bobeti baconcert ebele, mais quand même fallaki mouvement, fallaki toyoka quand même mouvement ezala na terrain. Mais arrivé orchestre, je crois que botali, totali, tobalance baimage, omoni ke bato bazalaki. Eza mwa malili, eza tona na kozonga ya bamusicien. Toyebi ke bamusicien FT biso bazonga quand même, ya des fois bamakele ezalaka mpe mwa mingi. Te, makelele te, makelele ezalaka bien sûr. Je crois que botalaki arrivé petit Fally, omonaki ezalaki aire nini, ezalaki mpe kaka na butu, omoni makelele ezalaki, parce que bato balingi basalaka, tosala elo moko nde moko na baorchestre nyonso te. Fallait asala makambo moko nde moko na baorchestre nyonso te. L'essentiel ke tobeti trois arena oyo, concert oyo eza concert au monde entier lelo na minute oyo baotala, puisque balobaki concert na bango babetaka, bato batala yango. Mais eza lesala musicien congolais babeti concert oyo ecircule na internet okoya Fally eza te. To arena, tobeta na lisolo to arena. Est-ce que ba intégralité ya ba arena tout ese ebimi? Parce que à chaque fois soki production ebetami na basali mythique, bato bana mposa batala mpe intégralité ya image. Est ce que okoyesa biso ke so bato baza mposa baconsommer baconcert Fally mpo nyonso misato abeti yana, intégralité nango ya image nyonso tout début jusqu'à fait, bazwango? Bazwango, babeti Tokos Fan TV, baomona nyonso banda arena Paris La Défense ya France, Belgique na Londres. So babeti tout fan, baomona yango. Tokos Fan, bakozwa intégralité ya Paris La Défense du début jusqu'à la fin? Oui. Quand je parle de l'intégralité, na babengi intégralité nyonso. Oui, bakende na Tokos Fan, bazwa baimage ya concert na nyonso sans exception. Alors si eza ndenge wana, mais pourquoi na lisolo ya baarena ebandaki malamu, eke malamu, bato baapprécier, mais du coup moko masolo yango baarena edisparaître lokola Aigle abeti baarena te? Ah, edisparaître ndeni? Abeti baconcert, baconcert oyo ebetama te ebanda histoire ya musique, ebanda bakombata kote oyo baya mabe, kote oyo bato baya mabe. Concert Fally abeti kitoko, ayembi na fan, moto atie aya lesali musicien congolais so azoyemba na public, so atie micro boye pendant 30 minutes ayemba na public. Lesali musicien congolais so azoyemba concert na ye, so ayembi kaka, atie kaka micro boye pendant 30 minutes aoyemba na peuple, na public na ye. Yoni balesali trop bamisia Congo dans sozoyemba, ah, soki daye banzembo eza bien file, so azoyemba, so atie boye, bato bakokaka banzembo ne bongo. Beta masolo Fally mpo otia masolo Fally mpona basali musicien ayo olongo otia Fally na te. Nayebi te kotia micro boye eza bamusicien misusu te bakotia micro boye pendant 30 minutes bayeba banzembo la succès ni aya nzembo ni baoyoka au public ne baoyemba pendant 30 minutes otie boye. Moi, je crois que totikala baprofessionnel. Olobi ke bato soki baza na mposa koconsommer baarena ya Aigle, babeta Tokos Fan. Tokos Fan. Tout l'intégralité ya Paris La Défense, ya Ovo Wembila et puis ya ING. Yo moto olobi bandela lisusu. Tokos Fan, Tokos Fan, abeti kaka, bakoti kaka na Tokos Fan, tous les concerts ya Fally nyonso, les Paris Défense Arena ntina Ovo Arena. Chid Orange, yo oza warrior. Ozomona te ke l'artiste a livré trois concerts à minene na basale mythique oyo bamosusu basala yango, ta mosusu abeta yango ba 4 mois, 5 mois, asala yango na espace ya ba semaine. Ba une semaine. Une semaine abeti. Une semaine abeti. Mais bino moko bato bodefendaka artiste, tokeka na terrain na bino, pourquoi boza na bachuchotement? Pourquoi boza na baego? Pourquoi boza na badispute, bozowelani entre vous? Ah, wana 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 mpona manike, fotangelanga bato ya nkombo te, puisque makambo wana biso ozalaka te. Fotangelanga bato baoyala makambo wana buzoba, mpo tobengana ye bango. Tobengani Manike, tobengani Jael, tobengani na Grâce. Obengani, obengana Jael? Eh, tobengana bango. Biso bawarrior, les vrais warrior, tobengana bango. Obengana Jael? Eh, tobengana bango. Jael lika moko azobaki aza akomi soki babengi soki komoni bapesi soki les chouchous des warriors, obengani ye? Eh, tobengana bango mpona babêtise. Oh, oza sérieux mambo oyo ba? Oui, naoyebisa. Oh, mais Jael nango bato ebele baodefendre, bazozwa part na yo, yo obengana nde. Sikoyo yo moko ozomona teke babêtise bana wana baosala te mpo bana obeta lisolo ya arena, mpo Fally abeti, abeti baconcert mystique oyo eza etika historique, trois arena na espace ya ba une semaine. Ye moko toloba espace ya ba une semaine mpo monaki Fally aza bosseur. Comprendre, Fally aza bosseur. Fally, somoni Fally mona aza grand bosseur, somoni abeta baconcert ya minene na bekaka ba une semaine, c'est par rapport ke aza na savoir. Comprendre, il fallait bango nde bavandela yango, babeta lisolo ya baarena, mais bakoti na babuzoba ya buzoba pampam. Tobeta lisolo ya arena, makambo Fally asali esalama te, etikali te kosalama te. Tobengi batya date te, tisiko baotya date te. Mais oyebi ke oyebi ke Batya date, babeta, batya date ya arena Paris ya Défense Arena, batya na Wembley, batya na Belgique. Mais eloko nga nazokamwa, bino bobengani bango, mais eloko nini esalaki ke yo oza mwana palin, okoki mpo koyeba po oza bana mwana palin, nini yango esalaki ke président na yo, artiste na biso Aigle, amema bandeko wana to bakende poto, soki bazalaki na bango na eloko kosala te? Po tomoni lettre bobemba bao les antivaleurs. Mais pourquoi bomema bango na poto? Bakende kosala na poto soki bazalaki na bango na importance te? Pourquoi bakende poto? Pourquoi bakende baarena? Omoni nde balobaka, adage moko balobaka: millionnaire abwaki mai na ebale. Millionnaire abwaki mai na ebale. Ça veut dire? C'est-à-dire bakei na bango Poto, mais bayebi osalela yango te. Poto bakei, mais bango bayebi osalela yango te. Faki basala ndeti nini nde bakendaki Poto wana? Basala promotion ya 3 Arena oyo tobetaki, ke babanda koswanaka swanaka, balakisa bamitakala, babanda kosala babêtises, babanda kofinga. Est un bon warrior akofinga motu? Un bon warrior akofinga te, mpo Fally aza vainqueur. Omoni devise na biso bawarrior: "Le meilleur est ma destinée." Devise na biso bawarrior: "Le meilleur est ma destinée." Donc makambo nyonso Fally lelo azosala ezali na destin. Donc un warrior akofinga te, akoswana te, mpo Fally aza numéro 1. Sikoyo tofinga nini? Oswana nini? Zela nanu, zela nanu. Orchestre eza na kata Kinshasa a nana yango atemi da alobela yango, alobaki orchestre euti baarena, baye Sénégal, baye Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire banaki nana yango deja asatelemi, alobela yango. Moto oyo mpena aza un bon warrior lokola yo. Velanga nzoka aosala yango, olanda nzoka te. Leader américain. Leader américain aosala yango na masala ngai janvier, baosala travail kitoko. Lelo na kati ya bacommunicateur ya bafanatique bolobelaka Aigle, nani yango tokodécouvrir, tokoki mpena kolobaki non, ye monoko ya Aigle na miniti oyo? Na miniti oyo, ve nzoka tya date, ekangi ti tya date, afingaka te, aosala mosala kitoko, nzoka na babiso bajus d'orange. Un bon warrior akofinga te. Depuis tout ce temps là, ntango bandeko no baosala baclash, bakotuta babordi, bamosusu baopanza babordi, yo oza un bon warrior, pourquoi okangaki monoko? Pourquoi otelemaki toloba? Te, nazala kopesa conseil, mais vu ke bazali déjà na Poto, biso totikalai na bakini, baoyoka te. Poto moto ebalusi bango motu. Moto ko amanike, moto ko amanike, ye aza pena aza na audace aofinga Fally. Et pourquoi akomi na audace wana? Pourquoi azwi accès wana? Siko pourquoi azwi accès wana? Mpo aza moto azolo. Ça veut dire? Amela azolo pimbo. Mais attends, car la même personne, il y a des voyages a changé. Bon, moi, la sous mutango sous, aye sous, azongi, ezani eza bosala biso beza eza nango ba jeune na bino bosala biso parce que le la zui a commis contre bino défendre ke bato mosusu. Lobi air azonga boyisi boyambi. Ezalaka nini? Oza ba je bosalaka. Te, to pena tolobai pena biso ba warrior manike pena, trop c'est trop. Toyebisa pena Fally, trop c'est trop. A désactiver nanu a visa na ye et puis tobengani deya manike, tobengani na Prince Babia na mwana ye, tobengani bango, tobi bapusa na route. Prince Babia ayemba na F Victime. Te, mais bayaka na F Victime. Mais sikoyo bobengani na Prince, osala lision na nini? Mais bazalaki déjà, bazali bana ndako e bagafe, tobengani bango, mama na mwana na buzoba na bango, bakende te. Jus d'orange. Oui. Olobi awa Manique de John akoza pena na audacité akofinga Aigle na kotala boye. Mais pourquoi balesa ezokoma ndenge wana? Pourquoi autant de négativité na kombo ya artiste et puis baréaction mo ezosalama te? Te, baréaction esalama, baréaction esalama déjà ke tobengani déjà, réaction esalama déjà. Et le problème, Manike, te comprendre eza nini? Manike aa moto amelaka zolo. Omoni bato bamelaka zolo, baka na facilité ya corrompre bango. Comprendre, moto amelaka zolo baka facilité ya corrompre bango. Yango omoni ke vike akendaki pa motu na ye wana akumisaka wana so chemin, chemin nini, so chemin de croix wana, bakutanaka kuna na kitambo, bameli bazolo, akabeli mwa 3000 $, abini ezwa 3000 oyo bana ofingaka Aigle tema mpe azaki azoba, abino mpo finga mpe ka Fally. Na aza zoba? Maniketi bonani. Ye moko alobi na bavideo asali ba dernier jour awa ke Aigle alobaki: "Bolobelaka nga te." Ye azongi na maloba papa na bino: "Bolobelaka nga te, bolobelaka baartiste tout, mais bolobaka vrai." Sikoyo pourquoi so moto achange kabe, moto ayaki olobela mission mosusu, pourquoi bino bosala yango problème? Sikoyo makambo Numéro 1, est ce que akoki kosatire, aza gêné na bato oyo bana se na ye? Bo makambo Manika alobaki wana, est ce c'est vrai? Fally moto alobaki yango? Oh, mais tomonaki video te, mais yo nanga tomoni video. Omoni Manike, makambo nyonso alobaka wana, aloba yango na sa bakwiti. Comprendre, Manike, makambo nyonso alobaka, aloba yango na sa batoka bakwiti na babombe na badrogue na melaka na mobali nde bazalaka bango na palais. Ozo comprendre? Yango omoni ye na Héritier basali dio mpo barabata zolo, basali dio na bango, esimbi. Comprendre, basala makambo nango baosala. Biso tokocalcule Manike te. Ese Manike na carrière Fally abakisa nini? Si lelo Fally abandi banda 2006, abandi carrière na 2006, abandi droit chemin na ye ti lelo, Fally azaka Fally. Bango nyonso na bachroniqueur wana bake Poto, motu moko to abakisi un plus na carrière ya Fally. Ata so tobengani bango nyonso, le preuve ade Fally aleka na émission, aleka déjà lobango, aza alobango déjà na émission, alati lokole abi 600, ye asala 80, 20 bakabola. Fally orchestre kokende bango nyonso, azalaka Fally abeta disque, abimisa nzembo, bato baoyoka, osala succès. Donc Manika bakisi un plus na carrière ya Fally te. Sikoyo, si c'était le cas ke bandeko wana nyonso to bacontribuer rien na carrière ya Fally, olobi makambo solo nde ozoloba, selo yo nde ozoloba, mais pourquoi bakendaki poto? Po ntango bakendaki mpo na bit ti sikoyo nazonga babela bit oyo esalaki bandeko bakende poto, bango basalaka eloko te. Te, toyebi te ke basalaka eloko te. Toyebi ke Fally, donc ça veut dire quoi? Omoni, Fally te, aza camarade ya Macron, comprendre, aokaba bavisa, comprendre. Nde biso mpe tonga nde nga mpe na ngai naza mpe visa na nga. Aokaba bavisa, bavisa ngo bakomo désactiver mosusu. Te, mpona te, todésactive nde ya Manike. Mais pourquoi yo tema, pourquoi os'éterniser kaka na Manique de John? Baza mpe ebele te, pourquoi bino ofandi kaka na Manique de John? Te. En réalité, il y a pas de fumée sans feu. Eloko mo eza na se wana, bato bayebi te. Moi, so toloba Manike, c'est par rapport que Manike agafe trop. Manike akokoma na degré abanda kofinga Fally te. Na niveau ya Manike, akofinga Fally te. Lelo soki azongi? Te, azonga te, eza impossible. Ewi mpe osama nango. Te, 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 eza impossible, eza impossible mpena. Manike apusa pembe na Fally, complètement impossible, ekosalama te. Ata babandi mokili mille fois, Manike pembe na Fally, apusana te, esili déjà. Donc okoma ku te. Tozo évolue, nga na yo. Numéro 1, Aigle, ndenge bino bawarrior bobengaka, aza numéro 1. Est ce que azalaka na posa mpenza ya solo bato baya kofingele bato? Est ce que azalaka na posa bato baya kotutele nde bolobaka tuta soki tuta bordure? Est ce que aza na posa bato baya kosalela baanalyse moko à la con? Bato aya basala babiloko wana, Fally atinda bango aya basala babiloko na bango wana, bafingaka wana. Ase Fally mpela ndenge aza na kotinda moto afinga, ndenge navandi boye, Fally abe ayebisi jude akofuta. Fally asala yango te. Fally aza parent, aéduquaka bana na ye, aa na masse oyo azoéduquer na banzembo na ye, comprendre. Ale esalemisa ye mba bétise te. Yoka banzembo nyonso to ya Aigle, ozwa mpena bana bana mpena droit chemin. Esali mission ye babétise. Esali mission komona droit chemin ti lelo na formule. Toyoka banzembo nyonso tu, napesa batitre banzembo mpo nga ayokaka banzembo. Tozosala kaka kifanatique wana, toloba kaka. Te, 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 nga na fou du roi te, nga naloba mamba solo. Se koyoka banzembo nde. Te, nayoka banzembo. Biso ah, nabia nabia meilleur album de l'année, formule 7, meilleur album de l'année. Ntango na album eleki formule 7, nabia ebimi meilleur album de l'année, mais nzembo ni bétise. Na biso meilleur album de l'année. Meilleur album de l'année, boyebi te ke bago tosololaka yo, boyebi te formule 7. Nabimisi yango meilleur album de l'année, bino bawarrior to bajuriste babi non, zela te, tosololaka mpe totika kokosaka bato. Bana babimisako meilleur album de l'année, bino bawarrior to bajuriste, bato baza na lito ya musique, bafani babi noki na baalbum ebimaki na 2000 soki ebe na 2000 combien? Comme ça, 2000 combien? 2023. 2023, bien 2023. Oui. Bon, bajuriste, bato bayebi musique, babi na tous les albums ebimi na 2023, album ebimi meilleur yango. Sikoyo tobandi sikoyo na 2023, tobanda otanga na 2023 baalbum ebimaki. Formule 7 ebimi, Fabregas abimisi gomme, Papa Chéri abimisi Ba ba de match, nani? Ferre Gola, Dynastie. Ferre abimisi Dynastie. Watanabe, 1000 anges. Te, te, no, ebimi te. 1000 anges quoi, 1000 anges, oui, 1000 anges. Wana ezali si tokutaki yango. Bokutaki déjà 1000 anges? Tolongoli ye déjà. Te, bokuta 1000 anges na marché. Tokutaki 1000 anges, 1000, tolongolaki, toefface déjà, alongwaki ye, asa bungaki. Siko na baalbum wana ebimi na 2023, tanga l'album oyo ezobeta koleka formule 7. Mpona explique oke formule 7 eza numéro 1. Zela. Oui. Est ce que yo ndenge ofandi awa, zala sincère? Oui. Kosalaki dialogue te, ezala sincère. Oui. Kobanda banda banda ntongo ti poko, otambola na tous les bars ya Kinshasa? Nga? Okotaka tous les bars ya Kinshasa? Bon, ok, bien. Siko so tobandi otambola na yo na babar nyonso ya RDC Congo, même na baprovince, bandi otambola, album ebeta kwa formule 7 eza te. Malheureusement, heureusement, moyen na répondre question eya te mpo lobi soki. Bon, sikoyo nalobi, so tobi totambo, tosalaka micro baladeur, nabi te, naexplique. So obi totelema nuka nde tosala émission te, yango naloba te. Soki mpe ekokoma possible, totelemi no kaka. Soki ozolobela, ah, so tobina kwa ntango so misika moto tobeta, sikoyo nga na oyeba. Nabi tosali micro baladeur, bayebi, tosali sondage micro baladeur, omonaki bato bayemba banzembo Fally trop koleka Dynastie. Pas Dynastie ebeta te. Gilles Orange, oévolue na tiki yo, na respecté opinion na tiki yo, oloba makambo, poser opinion na. Est ce que lelo otali émission de Plique asali? Heure moko tanto olobaki aigle numéro 1, moto aza numéro 1 aa na mposa basala publicité ebele te, parce que misala nene koganga ndenge Ferre alobaka "Mes œuvres parlent à ma place". Manix asali émission moko epai ya Vincent, je pense que so na mémoire bien. Abi depuis aza image ya Fally Ipupa. Depuis kaye korépliquer, ye kolobaki Manix aza petit na ye. Et puis depuis que azoloba wana aza pomba, soki succès edépendaka na musicien wana, ça semble ka oloba na Fally, soki succès dépendaka na musicien wana oyo balobaki ngai na image nde nayembaka lokola ye, c'est que faut faki ngai nazala na makambo, faki ngai nakende sika, faki ngai nazala na vitesse. Wana Déplique nde arépondre na bongo. Nga sikoyo namoni sikoyo Déplique azoba. Pourquoi nabenge ezoba? Omoni Déplique Kobenga mosusu. Te te, pour puisque nga so démarrer Fally mpo nabenga mpe na Olandi question nanga malamu te. Yango yango balobaki bino bawarrior nde bokocomprendre makambo te. To comprendre makambo te. Alobi, Manix alobi ke Déplique aza image ya Fally Ipupa, parce que Déplique aza automatiquement Fally. Déplique alobi ye aza pomba déjà, pomba na mboka oyo asala kombo. Yo nanga toyebi ke Déplique aza kombo na Congo oyo toyebi sans arrière pensée. Soki succès Kombo nini Déplique asala? S'il vous plaît. Déplique aza vedette. Nasisa question na ngai. Aza vedette. Sika question na ngai: soki succès dépendaka na musicien oyo bango baolobi, c'est là image na ye. C'est Déplique arrive directement na aigle. Soki succès dépendaka na aigle, c'est que faki ye mpe aza na vent makambo mosusu, mais lokola azalaka Déplique, saka azalaka Déplique, ça sert à rien comparer bango. Balobaki a image ya aigle. Bacomparer mpe Déplique na Fally mpe alo ndeni aza mpe image na biso te. Azalaki ka mwana ekole, ayaki komeka koyemba ko afali, me akoki mpe te, akoka mpe te mpo asala mpe eloko te. So bato na meme mosusu balekaka, baya kotakaka bamusicien mosusu to baninga, baya kosala baréplique nde bomona yango impolitesse. Pona pourquoi bino bomona yango mabe? Po aza na niveau ya Fally te. Siko pourquoi Manisa babe biloko abona na télévision? Oyo aza makambo na ye alobaki. Aza na awario te. Waroyo mosusu mpe bakoma odiembela. Adoye pa diembeli. Bakoma badia waroyo mosusu. Omoni esi Déplique so un moko bolinangi na recadré, po Déplique amo gaffe trop na baémission na komba ya Fally. Comprendre, Fally eza moningani te, akoza moninga Fally te. Déplique moto ale omoni petit Fally aleki Déplique. Te, wana na permettre oyo biloko bongo te. Petit, oui, pourquoi petit Fally aleki Déplique? Pas petit Fally abeti Arena. Te, na permettre te, asali alever les rideaux. Kasi abeti Arena. Na permettre. Est Déplique na carrière na ti abeti Arena? Wana eza impolitesse. Na carrière ya Déplique asa abeta Olympia. S'il vous plaît. Na carrière Déplique asa abeta Zénith. Outi koloba ah oza journaliste, il paraît journaliste, un journaliste akoyeba biloko ozobana. Te te, bino bango te, ndeli boyo sa ogafe. Yo ozo comparer petit Fally na Déplique. Petit Fally musicien te, petit Fally ayemba, ayembaka. Ayemba, omona bo Déplique omota bimisa album. Petit Fally bimisa album, omona yango. S'il vous plaît, totika biloko. Ah, tosala featuring kuna. Mais petit Fally osala débat, tosala nini? S'il vous plaît, jus d'orange. Petit Fally, petit Fally aleki Sele yo bala biso. Petit Fally aleki Sele yo, petit Fally aleki Lacoste, petit Fally aleki tosola ko, pardon, aleki Déplique, petit Fally aleki Fabregas. Comprendre, petit Fally aleki Ferre Gola. Zala toke no calme amosu bino bongo débordé. Petit Fally na minute amosu mpe aleki JB, aleki na Wera, oyebi. Oyo ekomi impolitesse. Petit Fally aleki Koffi Olomide. Te te, s'il vous plaît. Tu comprends? Zela, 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 zela. Bino bomo bosaka na Fally, bomona Fally kwa biscuit biscuit to nini nango. Zela te, zela te, zela, pardon. Oyebi ere ozoba makambo ozobimisa baénergie tout. Apparemment nyo oza signe na produit okumisaka te, parce que produit eza produit etekamaka. Yo ko banoso bapublicité ebele te. Ntango baki Petit Fally aleki Fally, aleki Ferre, aleki Zelala, aleki Koffi, aleki JB, au moins en réalité oyo eza impolitesse. Yo osala eza impolitesse. Ndesi ngai nakoki kopermettre o te oyo babiloko ya boye na émission na ngai, nakoki permettre yango te, eza impolitesse, parce que bato ozoloba na bawera na baza ba légende viva musique ya Congo. Combien oko Petit Fally aleki bango? Bon, sikoyo naexpliquer eloko moko. Te, avant toexpliquer ngai ndenge oretirer na maloba oyo. Na retirer. Eza bien te. Te, eza bien te. Tozalaka même baprofessionnel, eza bien te. Pardon, s'il vous plaît, Gilles Orange, s'il vous plaît, eza bien te. Koloba biloko aleki Wera, aleki JB, na permettre te, pardon, na respect na pana. Rien que la vérité. Te, longola yango. Rien que la vérité. Retire yango. So retire te na kati nanga émission nanga, so retire na kati émission, s'il vous plaît. Soki osalela sentiment na yo, c'est pas grave, mais retire balobalobi wana. Nalobi ebo bato bato babanda sika no baleka baleka moto abandi sika. Nga naboyi makambo oloba te. Pamona nazali koloba kotanga bawera na makambo, ce n'est pas bon, ya propre te. Même président moko arespectaka bavie na olobaka so asala. S'il vous plaît, nalingi oretirer ma biloko oloba. Donc la Petit Fally na mama wera, otia Petit Fally na mama wera, mama wera asala moko, Petit Fally asali yango pa bino nzoloba te. Soki olongola te na kati nanga émission wana, bani tokata biso émission. Nabi Wera asali na mboko. Nalobi Te, Wera soki asali nini na mboko? Wera asali nini na mboko oleka Fally? Émission. Bon, nabi Wera asala nini na mboko koleka Fally? Tokata na biso émission. Te te, nabi Margot, Wera asala nini koleka Fally na mboko? Émission esili. Soki olingi koloba, soki olingi okompe Petit Fally na Wera wana, émission esili. Bon, nga kutu émission mpe kosila nango. Émission. Na banga nanga bango. Merci beaucoup. Nga dépendant na C'est la fin de cette émission. Merci beaucoup, merci. Merci beaucoup, au revoir. Original. Original. Debanza London TV.